tout cas, vous serez rabaissé. Si l'adversaire avance d'un pas, on avance de 2 pas. S'il recule d'un pas encore, on avance de 2 pas avec agressivité. Vous serez rabaissé. Belle-Vie sera élevée, élevée, elle sera élevée. Oh. Merci beaucoup. Il y aura un épisode pour te pousser à la personne de musique. Comme on l'a déjà dit, il y a un A1. Il faut expliquer que pour la belle production, il y a un groupe T. Et ça, la belle, il y a production. La maison, il y a production. Si quoi, tant il y a lobby, que bakuneza ngumato, que ça ngando et melaka. Donc c'est-à-dire que ils ont mélangé ba biloko nyonso mike bozobimisa. Vous comprendre. Pour ça to bito zonga siko na nenga bactère. Pierrot, a tu retourner kuna chez ba. Voilà, on va balancer les bisous pays. Mais Pierrot m'a mon l'air à ils ont. Vous comprendre. A tu retourner kuna pas la donc aza artère si la tête, aza artère ya Belle-Vie, c'est pour vous faire voir que Belle-Vie à la rana, groupe ya théâtre. Et ça, bon, c'est tout à fait normal. Hein. Il est permis à tout le monde de parloter dans la télévision. Il est permis à tout le monde. Bisoto ralate, binon bango barala. Bayaka na barale. Asi si bazui ba $10 na ba $20 na ba pesa ka bango. Ba kema tongi ba meli masanga, ba raisonnara eloko mo malonga te. Déclaré c'était bébé maman. Bébé maman. Ah, de mon nene na siko, bébé maman. Azama bébé maman, je te jure. Au lobby ma caméra ma belle maman be maman ma belle ne lo basila bien na bon ngaso na yambi bongo na bon ba ko benga na bon de benga ne pe na benga ni be kuna la le na pousser. Regardez-moi ce genre des émissions oyo bat bazo sala ezangati na terre à terre ali batu pe batali bango ma trop. Voilà, je vous signale déjà, mesdames et messieurs, production ils ont ngando ils ont mis la bablo aussi la zo sala. Non. Merci, non, merci. Comment quitter? Comment quitter? Choli était au ngo, au mutu. Ya melaka. Le sera pouaki. Yo sera tché. Amélie. Il y a pas de chance. Nene wana za lwa bidon ya nini ya 25 litres. Essa mona groupe ah asai 25 litres bidon 25 litres. Yo ski senga na pesa déjà kanda. Essa mona groupe iniedo. Yo oso mona groupe iniedo. Iniedo. Oso mona groupe na e. Iniedo benga oyo kuna okechuku abengi nani oyo obina abengi oyo kuna. Na tanga bakombola bango po ye tom su ba comprendre te. Okechuku azawana za wana ba obina bango tout wana ba sangisi mwa ba Daniel et tout tant ba yaka na ba bengi oyo ezarani eza cinéma oso tala film omoni munene sore leki ekenda ko infecter cerveau ah ouais. bonjour mesdames et messieurs, bienvenue dans notre émission, votre émission Coup sur Coup, voilà, qui est bien présentée par votre humble présentatrice Chancée Siana, la Cléopâtre, mon Sony, autrement dit Ijak de la presse. Et voilà, aujourd'hui j'ai pour vous mes confrères, les duos de famille Libota, voilà, je suis avec le Suprême Olema ainsi que Gors Kandi Di Kambala, voilà, Otozo Vandalelo. Tozo beta moi mke tozo solo la masolo ya film et puis tozo solo la sur actualité sur ma comportement voilà il y a biso ma chroniqueur bon voilà na bref tozo solo la sur comportement et ya ba pandi sango parce que to ya ka to solo ka sur ba actualité to ya ka to lo ba pendant que ba comportement il y a bande ko na biso misusu ezo plaire te eza vraiment kitoko te yango wana tozo solo la yango na bande ko nanga mibale ba collègue nanga ba grand frère nanga toza awa tozo solo la na bango parce que bango baza vraiment ba tête plein mais tout est fonctionnaka oyo e ba vraiment ko réfléchir yango wana na linga ki lelo
to solo la yango lisusu na bango. Voilà, avant tout d'abord réalisateur nanga a fongola jabiso plat d'ensemble na profiter ko pesa mbote na ba maman ya Londres, maman José Lusadisou, maman Claudine Bokato là, la maman chérie ainsi que maman Chantal Mukendi. Voilà, na profiter pekara na occasion ya ko souhaiter un joyeux anniversaire à qui encore, à notre grande sœur, à maman Fifi Ngoma. Joyeux anniversaire à toi, que du bonheur, babi. Tika ete nzambe ako kisela yo ba pensée nyonso oyo kanisara wana ba projet. En tout cas vraiment nzambe a kokisa yango. Voilà, toza bongo déjà na kasi ya plateau na biso na ba ndeko. Je pense que vous découvrez déjà tango ya lelo lolenge ni to lamuki. Voilà, Dieu merci et puis merci beaucoup à mon papa héros dans l'ombre. Voilà, que Dieu vous bénisse pour les mamans. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, happy birthday to you, Mama Fifi Ngoma. Happy birthday to you, Botama et l'amour depuis Ottawa. Et l'amour, Mama Fifi, Botama et l'amour, Mama Fifi. Botama et l'amour. Maman Fifi Ngoma, joyeux anniversaire à vous. Alors, que du bonheur. Là où vous êtes à Ottawa, nous sommes aussi au Canada, Mboka Malili. Nous sommes tous au bois, Kelly, en place aux Ali. Alors, nous sommes tous Kinshasa, donc, on a déjà Makambo avec Chacha, la capricieuse, la Ciara. Merci. Voilà, d'accord. Dikambala, bonjour. Bonjour mère, bonjour na famille bote partout bazolanda biso. Bonjour na cousine na ngai Belvi Kandi place azali. Mole mabandi na joyeux anniversaire. Voilà. Ngala lingaki na bana nzembo moko inosa otoye boaka la biso. Piaka. Piaka ezolanga mbula ba weba. Piaka. Obitsa bon. Ba biloba loba. Obitsa bon. Piaka comme ça biloba loba. Comme ça, on va Dikambala. Attends, je dois ça, moi, série. Mais série technique. Mais ça, Lili. Pierre, que ça, et puis ça va être biloba. Il ne s'adapte mystique. Abinza après ça, on a bombé la gaille. On a bombé pour la petite. On va le bébé bilio là. On va te changer mon cas. Madame Piaka. On va te changer mon cas. On va le benga bon Piaka ya. Voilà. Bon, il va savoir famille Bota et puis film l'émission mercredi. Élevé, élevé, belle vie sera élevée. Oh. Bangonde wazabu rabaissé. C'est un rabaissé. Oh, maman rabaissé. Belle vie élevée. Alors famille Bota super bien et puis Bellard Production ainsi que l'artiste et comédien Dieu surtout au ba signer contrat na ba oyo ba ya kapona ko tourner en tout cas ba se porter très bien film na biso zo kende bien quand ndenge zalara mais tozo senga kaka ba maximiser hein en tout cas tozo senga pena bo maximiser quand nde toyo kana opération 100K dans 24 heures donc to maximiser au ça là vraiment bien pour l'heure to ça boy ça biso to ça la calcul na télévision. Pour c'est la bino calcul il y a 2 millions 3 millions alors tout le peut calcul il y a film autant c'est aussi là alors tu es la bino calcul il y a 3 4 millions de vues et ça là vraiment bien en tout cas vous maximiser Bellard ne tombera jamais Belvi Kandi est là pour vous satisfaire azamona bokila akenda chasse akenda koluka la bino ba proie bon proie en fait on a obligé m'expliquer ba misuni ba nini oyo ezabongo cinéma yaza muta kata dance yaza muta cinéma yaza massa ba aza collègue ba Arnold Schwarzenegger ya ba Jackie Chan ya ba Ini Edo yo so mona Ini Edo zo bina likola scène donc yaza ndengo wana alors bozala calme bo continuer toujours pour maximiser la maman chérie moi aussi to sensibiliser batu na ndenga libanda poto maman Claudine Bokato la sensibilisation zo continuer toujours maman José Lusadisou to chama boko maman Chantal Mukendi ma boko batu nyo surtout to que dans l'opération 100K et là la tête donc à partir de lelo si là to comme 24 heures rebeta 100K o etika li to tikila ba on va continuer non voilà Ghost Kambala par rapport à ça ouais molé ma choluba donc ngai na zo landa bien évolution film na donc tongo na la bien évolution film tongo moni biso to tika ba vuli na défaut vous comprenez ce qu'on a on a neti
nanenge pe bato bauti na bacongé barentrée scolaire bamisala ezongi on dirait bato baozwa pena temps otala filme ndenge tolingelaka te film ekende nango bien ekende normal soso tolingaka ezali super ozo comprendre donc soki tatelanga mona yango extraordinaire atia waw ozo comprendre eyo tosenga na bamama na biso na bapapa na biso ya famille bota oyo balingaka belle vie to partager film to consommer ngo c'est hyper important tout tala na bino bemission to sala bemission mo précédente to mona ki be pinga ke ne pa maman ko talunga non école kondo tika ba kaye pona bana ko sala don na ninga ke ne ko sala don na papa bala ba etike alors bana wana po ya ke ndeko sala ngundi ngwana mutu nyonso a contribuer contribution na biso za la ka ce qui total film wana parce que abimisa mbongo wana ko sala makambo wana na mbongo ezokota na production ba film vous comprenez et ça la bien mutu nyonso azaka na posa ko sunga zaka na temps ya ko sunga te mozaka na posa contribution na yo ezala directement sur ko tali film film na soki pesi ba vie belé et le koti vous comprenez donc Bellevie au somba bakaye akotiki la bana wana tango bana na basambelaka pour na Bellevie que non nzambe sunga ye directement pour ma pambolia nezo sani il y a travers na yo parce que yo tu fais partie aussi il y a batu oyoyo ba contribuer qui na moi ba vie wana pour le côté donc c'est très important total la film ça la vraiment bien voilà bien mon boyo qui déjà ba view eza vraiment ndenge to lingela kate donc to kende to maximiser et que ça la kitoko makasi to booster film na biso nde kaka to mesana sans cas vraiment et ça la ka kitoko makasi voilà bon molema Ghost Kamala na utaki kolanda lisusu bongo Dieu carré alobi ki na kati ya Bella production acteur moko te actrice moko te ya malonga za au débat mais alobi ki actrice acteur nyonso baza kuna baza ya bato baza abengi yango kizobazoba alobi ki na liputa donc liputa oyo eza ya bango moko ya ndako asa mona groupe Iniedo nene wana za lwa bidon ya nini ya 25 litres asa mona groupe Iniedo asai 25 litres bidon 25 litres est-ce qu'ils ont na pesa déjà kanda asa mona groupe Iniedo yo oso mona groupe Iniedo oso mona groupe na Iniedo benga oyo kuna okechuku abengi nani obina abengi oyo kuna katanga bakombola bango po ye tom su ba comprendre te okechuku za wana za wana ba obina bango tu wana basangisi mwa ba Daniels et tout tant ba yaka wana babengi oyo ezarani eza cinéma oso tala film omoni munene soreleki ekenda ko infecter cerveau ouais ekenda ko infecter cerveau o remarquer mbato ba tina yo bimisa mama mususu ekomi non na fingi batu balimbisa na bi omoni munene soko za munene luka ovanda ka pemini mingi kota batama yele siko ye eza faute na ya ki novanda pemini ba bakwiti olobi ouais aba bakwiti siko moyen crâne fonctionner ezate alobi eza nini kizobazoba OK kizobazoba ba Nigeria pe bazala ba kizobazoba so Iniedo asali production un film na maison de production abengaka oyo abengi oyo basali film bimi o mona ke batu bazana kati pa baku baza mayele te baza mayele te je te dis sincèrement que baza mayele te so ko kotaki a ndengo yebaki te obima pe ndengo o comprendre te o comprendre neni obima o kota bo eza lo kwa place ba occultiste so ko koti porte kangami o yeba sunzela obima awa na plateau na biso o yeba nzela obima te c'est-à-dire que batu ya bakuti tala munene omoni libumwa munene wa masanga tellement eleki bango mingi masanga moins cher na matongi na couleur wana ba kinomela ba masanga so ba meli ba 3000 francs so ba meli mito bebi bango ba komoluka ba sa d'émission c'est-à-dire mutu azo comprendre na réalité et le côté voilà alobi en fait et ça bon c'est tout à fait normal hein? Il est permis à tout le monde de parler na télévision il est permis à tout le monde biso to halate bino bango ba hala ba yaka na ba rale asisi bazui mo ba $10 na ba $20 na ba pesa bango ba kema tongi ba meli masanga ba raisonnera eloko mo malunga te déclaré c'était bébé maman bébé maman ya munene na ngasuko bébé maman azana bébé maman je te jure mutandi ngone o raisonner na vie
ngai navandi siko ngana ningaka ntango yo ye na eloko na bango boye biso to expliquer bango eloko ni eza na kati na gosse omoni alobi nini kizobazoba bah oui c'est tout à fait normal nana aza na groupe Belle-Vie aza na groupe te aza na maison ya production aza na label oyo eza bongo Bellard production c'est-à-dire il va pêcher là où elle veut arozwa asangisi bango est-ce que Belle-Vie aza na baartiste Belle-Vie aza na groupe na ye aza na groupe ya accompagnement te aza na ni au placement basala la répétition non elle recrute personne elle n'a jamais recruté les artistes pour baya osala musala na kati nini siko pour loba makambo ndeti ya bo faut zara biso au réfléchir na oyo loba la TV que Belle-Vie est un artiste mais Belle-Vie n'a pas des artistes. Belle-Vie est un Tom so rovanda bo a remarqué Tom suna 400 biso bo vandi bo abi. Allo molema ou bien allo gosse chacha. Bo le kana casting lundi bo za Tom susu nani na kata film. A tsepeli kana image na onenga moneli o monite o aza courageux za bo. So na che tu penses ça dit bon so que no peli bela. Après so caché non isili na ça dit mais bino bo vandi na on lo ba mingi bo vandi na banda kuna bino o vandi o lié ba fufu minene ba fufu ya masangu ya minene o vandi et ungi sur raisonnement moni yanga emu na zaka so na tali na kanisa eloko mo fufu masangu ko banga ngote ko za monene so ngo tubango na kati ya soupa pondo mona nde panza eza loko ba décarré wana tout exacté azo ebelo azo lo baté alobi Belle-Vie ata artiste mon côté asani ni ayebani bongo Belle-Vie za artiste to azana bateau ya sala la production Belle-Vie za artiste mabi ke ya obi molema makambo to lu biango trop que Belle-Vie za na groupe azaka na groupe te comprendre te tangela biso kombo ya groupe ya Belle-Vie biso to bika maison ya production Bellard ndenge to tangaka to to bando tanga ba groupe to tangaka groupe sim be to tangaka groupe ya sans souci be to tangaka groupe oyo ya nani ba to ba kombe bele yanga dia be to tangaka ba moyombe gauche yoso mona Belle-Vie na TV non comprendre n'habiter so ba to ba comprendre ma ba ngi pe alobi ke Belle-Vie Bellard ezanguma ezangando voilà benga tyango ezangando emela bato comment va tout c'est-à-dire la c'est mutake ka kuna famille la ma oyeba na lisute ayoka na lisute non mais écoutez la plupart des gens qui sont là bazana ba vitesse je te dis o ba kenda rosa ba filmer kuna soit que ça les films azu caché à colo $20 te kuna pesa $30 yo molema yo comprendre ndete koyebana yo comprendre te ça dire quoi ye aolo bagé moni yango si la fois bengala bango ko pina si la bengala bango mais bengala bango ya zo lo bango na ndenge moko ya kochola nde sila yo ndo comprendre te yenda zo lo bango na façon ne ya kochola nde sila ke bela production eza ngando ezo mela ba bloko sila zo sala merci non merci comment quitter Choli était ongo mutu ba kuneza ngando ya melaka besoka kuaki yo soko che ameli ya pesa sport chance na ndenge ya kobela ba artiste ba yeba na ya yebite na yebisiyo yo kana yebisa yo poto pousa ka personne biso musika ko molema déjà ta kindenge na A1 wana abaina ko expliquer que kuna na Bellard production azalaka na groupe te eza label ya production la maison ya production sikoyo tango ya lobi ke bakuneza nguma to eza ngando emelaka donc c'est-à-dire que ezo melande ba biloko nyonso mike bozo bimisa bozo comprendre bozo tobi to zonga siko na nenga bactère Pierrot a auto retourner kuna chez bango voilà va balancer les bis pays mais Pierrot mba moko lera izo bozo comprendre a auto retourner kuna pa la donc aza artère si la tête aza pe artère ya Belle-Vie qui pour vous faire voir que Belle-Vie a la rana groupe ya théâtre parce que Pierrot est-ce qu'il y a banate Pierrot yebana ya Serge yebana donc c'est-à-dire que tant on ba ki bazomela a ko sila ba artère la maka parce que vous to yebi ke ba mama kalumba tunyo so tuba yebi bango ve la papa na moni la papa sawa donc la va yebanité Herman Kasongo ayebanité omoni ke chacha au sala bien doye la biso bana bango to tali yango boye
Nathalie, je vais te... T'as zéro, tu as eu zéro, aujourd'hui zéro. C'est-à-dire, c'est-à-dire, maman la bango na nengi moni kuna, yesa boaki, de la melangano. Film na bino za biso to zelaka 16h rapena boy so bengi mère mo so bengi la maman chérie 16h au sanzi mangi la maman chérie 16h so mon je te rappelle dans mon film bino film même no batala ngo erni ezala wapi na bien ngoti si la pianga ma ba ko bimisa ezo ba trop bango mo ba bo misai na bisio ba la tsepela ba mo chrétien na banengo zalaka mo nezaka indirectement ba mo chrétien mo nezaka azaka teti yango mo baleka ye ba tongo sese moni te belle vie nguma liaka ye ngando melaka ye kwa yo kakate yo kakabatu te so yo te so sala bien et ce qu'on peut se nous comme yita to ba ke ngo sko nengwa na me indirectement parce que soko obi histoire ngando okuni zala ngando soko ke o ba melaka ba ko ba tunyo so ba yebani et puis ba tonyo so ba za ba ta groupe a belle vie abenga kaka pesi Bella c'est une maison de production makabangando utiwa voilà soki ezalaki Bella ezalaki na groupe mo na groupe oyo ba répétera tel jour biso pe tokenda rep toketala rep ya mère là on met le groupe Congo Berman banani on allait ouais ezali groupe Congo ezali nango donc on a de to comprendre mais le col là ezala nango groupe T eza maison eza label ya production allez-y comprendre le mot label ya production tozo répéter na habité bozo ka place ni bozo yo ka comment est-ce que on s'est fait comprendre de tout ce qu'on dit ici tous les jours eza label azana groupe ya nini ya théâtre té eza label ya production na kati ya label ya production yé moko aza artiste o ya komaka aye na film na ye abi boya ko jouer ba pesi bino ba cacher na bino et bokei yebaka yango loko moko tamsu ba yaba batu musu ba signer contrat kuna na expliquer bino lisusu Fabrigaz ana batu mo ba signer contrat na kati ya groupe na ye na kati ya label na ye na Wanted Music ba signer la contrat mais ba na groupe na bango vous comprenez ba na groupe na bango ndetse belé bazana ba signer ba contrat mais ba kinda osana na groupe na bango ba na groupe na bango ba kinda ko jouer ba na groupe na ya théâtre eza label est-ce que on va parler où tout le bana monoko nini tout le ban anglais, tout le ban français, tout le ban arménien, ou bien le mononime. Wallon. Quand on lobby façon nous surtout on l'équipe émission cherche on l'équipe à jour nous surtout on va ezalaka groupe ya théâtre eza comment on appelle ça eza label. You understand? Ozo yoka yo. Ndikambala nini on. Na biso pesa sport chance. C'est pas possible bako va me comprendre les maramté. Hein? C'est pas possible. Voilà, on les a décarré. Il y a comme la bonne bien. Et ça l'est bien. Non, c'est décarré. On va pas décarré. Décarré. Karali bozo papa, Karabi balé maman. Vérité ça la cima. Vérifier la cima. Moi ma pardon, Karali bozo papa, et balé maman. Vérité la cima. Vérité la cima. Au moins rare chemise ça au moins autoboka. Voilà, mais le big ben dit Kanzi Nicolo yo ba vidéo na ezaka jeton sur jeton pendant que to le baraya le baraté ya za silencieuse mais Nicolo nyoso jeton na jeton. Bango nem bazo mona ngo jeton parce que ba yebi makamba sala. Neti ngabo na fani nanga. Na mona nga madame Belvia sali vidéo na jeton ngo na kolanda ngo ya nini. Bango nde bazana quand oyo ba se sentira toujours mal à l'aise yango ba biloko nyoso tout Belvia salara amona ngo ke Belvia solo bana bango. Non mais écoutez, Belvia ça quand même zaïroise congolaise. Excusez-moi, congolaise. Congolaise aza mutu oyo alingaka apesa esengo place oyo azali. Et puis écoutani na mutu lo bien. Sora lobi mo loko na ye. Ndeti na ba elo epesa bango trouble madame Belvia lobi ke vanité des vanités. Bo ki la biso ba jeto mais zala pe na ngoti. Oh mais solo. Ni ne se suit ba. Ndé suit bango vidéo moko voilà ba balancer les biso yango o madame Belvia kandi alobaki na d'accord avec moi ndingo zokeka ko panzanga sango bongo continuer kaka alobaki nzambe na likolo ayininga to nzambe na botoli. Mais ça filme.
Et ça filme. Zela. Gosse, vas-y mon frère. Zela. Alobi, landa bien. Abindo zo kondo panzanga sango. Témoin nani? Nzambe. Yo moni ya legi na TV pa lobaki. Ba PDG na bango wana. O ba legi ba PDG lukuta. Hein? Abindenge o panzanga sango. Nzambe kaka liko. C'est ça bango poko. Dabi le bac est mort Nzambe na zupe mana pena ki nga na leñi. Parce que ka bino batamoki na continuer ko vivre na continuer ko c'était wana est-ce que wana ezambwakela yambokela to azo pesa conseil tata ko expliquer d'accord akoza na kata filmer donc siko yora na expliquer et suis bango pourquoi parce que bango na kolobaka makama mabe na kombo ya belle vie sikoyo soki eza réponse na bango eza bien. Papa, so eza réponse na bino kamata boswa. Boswa. Oh, bois pour. So que eza réponse na bino kamata boswa. Kwani yango. Boswa. Boswa. Pop kasi nga na finga ka belvité. Nga na ko lobaka mabe belvité. Parce que iya zo lobaki ndongo panzaka nga sango. Soki yo mto simaka pe malanga yo Nzambe. Mais so eza yo za Nzambe te, nga na continuer ko vivre. Yo obonango eswa yo pour quelle raison? Il y a un ton qui dit celui qui se sont piqués connaît l'affaire. So yo moni que c'est bino. Bonsoir. Na vidéo mo so ucho sa le bike le kwa bokanisa nga na lubala ezaki na kati ya scène le kwa bokanisa nga na lubaka te yango ezo permettre bino bosala bo matemeturo penza nde na ye. Toko pena bo weba ki belle vie kandi na ye penezaki abande ko lobana voilà ezaki na sœur Marie-Hélène voilà. Mais c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Et ça filme. Est-ce que ça t'es ba voisin ba loba. Ceux qui ont se sentir qu'ils ont piqué. Yo. So moni que c'est yo. Zoa. Quoi yango ni quoi ni. Quoi? Et le baba ngala ba mama mbuza. So moni que c'est Zoa. Kasi parce que azo loba bien. Azo expliquer bien. Bolobaka, bo mona na lobaka te, bo mona nga neti yum. Kwa ça pe yum te. Oh. Abi qu'est-ce que tu vas aussi là na bino mo. Aussi là. Oh mais là lo bien. Est-ce que là habite aussi là na ya les gars na TV sur yo parce que na vidéo que na film été. Dala. Na lo bien. Molema. Attendez tout ça raboy. Molema lengi na ba paquet. Na ya la classe. D'ailleurs la classe que tant dans la classe. À chaque fois que na ya la lipa na ngai, yo lo lengi na ba paquet, o boto la nga. À chaque fois na ya la lipa na nga, ceux qui yo la classe yo boto la nga. Ou comme ça na habite le prend molé masoka a ozwango te lo babo. Le babo manga. Oye pelo kuti na que non de la salate. Oh reçoit de gauche pas quoi. Ah non, non, c'est attention au betanga mais niveau ya bendo yako zila lipa ngo liboso changer et comme amnate botikai bon sentir que to et yo blalo en ismusu on aime taloba yango voilà non Isaki na film ya mère oui bango bazo non mais voilà balo piqué eza ba jeton bozana eloko osala te ya kola na mona kwa pa Miss Lolo na mona biso bandi lisolo ni la film sur la film kasi bo beta appeler sur la film na bino bo beta film no comme noni film na bino ya bango comme noni na yebi monter na yebi même pas mais bon va contrôler la film. Non, mais moi ça me fait du bien quand ils viennent regarder nos films. Ouais, moi ça me fait du bien. Au film Belle Vie. Ma film Belle Vie, nous fait des carabacaka par curiosité. Quand ta famille botatin. C'est-à-dire que bango balobaka toujours makambo à travers makambo eza bongo te bango balingi ezala bongo. Vous comprenez? Oh, vous avez la bino mo ke boto sala ba film moko Pierrot azalaki. Sikoyo ba bengi Pierrot aye ko tourner pas professionnel. Et puis vous sentir que il professionnalisme ezawana. Jogo. Mais ba tuna ki ya go là, ba tuna ki Pierrot albaiki
Pierrot alobe ba terme mo wana Pierrot aza soki ngembo soki nene ya alobika ndenge moko batunye neta batunye Omar alobike yaza nani kuna batunaki bon voilà batunaki juste bato bazalaki à travailler koto à travailler kuna moni journaliste alingaki aider po ebisa eke ya bola boye karso na bémission te boya kosalaka boya kolobaka ba n'importe quoi mpona baartère oyo batournaka banzonzing nde batournaka mpa babelvi nde batournaka mpa basile mais tellement yaza neka mayele te azo comprendre te que journaliste abandaki koluka koide journaliste azokomisa yo ke omoni Pierrot atournaki mpa na bino ake kotourne kuna donc c'est à dire que c'est normal na moto ya mayele okoloba nini ah non mosala basalaka eza nzonzi Pierrot aza na droit ya kotourne awa mpa na biso babakwiti se mpe kuna basali filme aza mpe na droit okende osala nini kotourne mpo eza mosala na bango parce que Pierrot ye moko mpe aza na chaîne asaka mpe bafilme mpo babengaka mpe bato biso olingo komisa ya bakwiti neni ye moko asalaka bafilme na ye akotisaka na chaîne na ye c'est à dire que motu moko boye opusaka réflexion no mosika te tota bapose o question ndenge wana ya ndeti baoyebisa yo olie ya ndeti baoyebisa yo molema obeta concert na Zénith de Paris yebisa biso nano précaution nini ozwi au cas où bapesi bamusicien no bavisa te fo yoka te concert te ezomiseli réponse ke o non naolanda bavisa na avocat na ngai voilà mais ça tout c'est ça quoi journaliste aye lisusu acomprendre que peut-être comprendre question bien te alobi no susu non molema nalobi boye concert ezali olanda bavisa oui mais eloko nini oza koprévenir au cas où bamusicien bazwi visa te comme na mama musique azo expliquer ça clair au cas où bamusicien bazwi visa te po yo concert kuna na poto eraté te yo soki silesi réponse c'est pour cela nazolanda na visa na bavocat donc c'est dire comprendre donc question sabino botika kwiti avant émission eza la déontologie journalistique eza vraiment mabe donc alors tant que il y a une émission, il faut que ça soit fraîche. Tu vois, la tête doit être fraîche. Pour les qui une émission, si je cherche à poser ma question, je peux avoir le moyen de répondre facilement. Or, ceux qui ont déjà sous les effets alcool, en tout cas, on va se perdre dans cette émission. Bon, la semaine prochaine, ou bien le mois qui vient, publicité oui comment répondre comment être comment style journalistique na romano expliquer bino na sala un peu école na ya famille bota comme ça boya rozo moi leçon na ba silabi c'est belé en a parlé les autres telengana donc na tanya ngo ça idée bien comme ça boya na ba makambo gosse lobby tant journaliste a posé question oye ba niveau ni no même journaliste ben niveau ni no arrivera peut-être compliqué un peu journaliste. Moi, on a bien baby esprit non compliqué journaliste et monsieur qui est un ami. Mais tellement que tu comment est-ce que tu veux défendre car ba mère na biso, tu veux défendre famille botana bella production. Donc moi to que na on ba mwana ezate. Alors, so mutu lo ba chelinga mutu lo ya gola bona plateau. Na rozi qui c'est na wa limé mutu na e. Baebi tembeza na ngote baebi émission na faire crachat batu ba bêtise au lobby n'importe quoi la télévision au baby sina makamna muto oyaki ko lobela au lobby makamwa ya mabel mama lo mama mabete ne lo basila bien na bon ngaso na yambi bongo na bon ba ko benga na bongo de benga ne pe na benga ni be kuna la le pe na coussin regardez-moi ce genre des émissions oyo bat bazo sala ezangati na terre à terre allez batu pe batali bango ma trop. Voilà, je vous signale déjà, mesdames et messieurs, c'est la fin de notre tranche aujourd'hui. Voilà. Merde. Quoi encore? Pourquoi tu m'as tu sais qu'il a marqué le babet? Ça va, tout ça m'a oh. Mais on va signaler déjà. Ça va, c'est bon, il n'y a pas de problème. C'est pas de problème. Baki Servicio déjà, merci beaucoup à toi, A12, pour la minute. Baki Servicio, tout le monde qui a un peu, bah, pour les mains, les outils qui a soulevé, ma cambia,
ya cours ya cours on va pesa bato ba pour to me camper ko soulever yango solo la yango na maloba na ande pe au soulever les cambu ya journalisme awa et ça vraiment qui tout comme makasi na utepe ko bana sommaire na nga biso so bolanda ki on vraiment malamu na ba ki un peu to ko me camper ko sala kaka synthèse mais émission on mususu to vendre vraiment toko solo la yango pour te faire comprendre bateau différence ni o eza donc ba comportement o ya ba journaliste to za surtout ba chroniqueuse tout le monde na ba chroniqueur ba mi ba tout ça no ba na basi surtout ba chroniqueuse ya ba molima na Ghost Kambala la ngai ba comportement to za na internet est-ce que c'est normal to eza permis na déontologie journalistique donc déjà au départ bato basalaka babiloko wana oyo baza kuna surtout ya côté kuna baza ba journalistes ils sont pas des journalistes. OK ce sont pas des journalistes ni chroniqueurs baza bato to bengaka ba animateur te baba animateur jalelo bango fo ba animateur ko tubé parce que animation ba kena woye ko lango la ba kena woye ko lango animation culturelle animation ba chroniqueur finga ba chroniqueur o Fabriga Zayemba ba chroniqueur finga journaliste na chroniqueur ndeka na lobi des choses différentes en tout cas na ndenga ba biete ndenga bien ba noro o baza kuna ba noro ba mama et puis ba mama ba noro ba mama na ba mama baza ni ba journaliste baza ni ba chroniqueur ba benga ba te ba animateur pété baza ba ta jalelo oui pato baza yembela mobutu kala jalelo mobutu mokozi ezaki soki sonnet mobutu anga aya mutu mo lobi on va chanter pour notre sacrificateur on va qui c'est qui mobutu bango yo wana batajalelo donc ça dit bolongola bona ba catégorie wana parce que surtout bito landela ba catégorie wana journalistiquement parlant en tout cas ces gens là ne vont pas vraiment réussir na ba maramonyo surtout les grands en tout cas on a pesibino défi oza na tembe abengi biso na plateau mo ata futi mo na RTGA ou bengela nga yagola na ba oyo bazalaka na comme ba journaliste to sala émission mo ata ya 45 minutes en français to kenango sore sili to expliquer oyo ya bango nga pena expliquer oyo ya biso mama oyo ya biso la matriarche ça va na lancer na défi wana na bato baloba ko to tanga kina ba ifasik na mona bango o baza ba papa mama boya to lancer défi to lancer ka défi to ke RTG ou bien to ke chaîne moko boya bien o ba za suivi eza na audimat sa likolo to leki comme ça papa moliaka juger biso voilà Ghost Kambala papa moliaka juger po yena mama misiki na makambo wana to ba vina biso to tiki ete ata ba vesa mbengo mbei to benga ta vesa vesa mazala wana o ba autant soit bolo ba po vesa ma côté là ba vesa ma terrain voilà Ghost Kambala par rapport à ça okoko bakisani na idée à molema yoko bakisani na parna mais écoutez molema tout dit molema lobine déjà nyonso na mona ngalo ko bakisani mais le on dirait comme aussi le gars non vous savez quoi na vie kolinga kate c'est lo que ça déjà bien yo oya ka ko ko bakisa pour ko bebis ozo comprendre c'est lo que ça bien déjà kolinga kate bat ba mona ka ke yo pe ninga ko bakisa pour ko ko bebisa vela nga Félix ozo ko loba esthétique et boma velo parce que moninga lobi nyonso akoya ko loba nga sko no yo bakisa soni OK moni telelem to na ngala bakisa boile na bebisi na bien nyonso ya molé mais c'est ligne et voilà il reste de savoir que vous étiez très nombreux de nous suivre partout dans le monde entier à travers votre émission, notre émission Coup sur Coup qui était bien présentée par votre humble présentatrice Chancé Siana, la Cléopâtre, moi autrement dit, IGF de la presse avec mes invités, Ghost Kandidi Kambala, pour la précision, ma beaucoup Petesto qui est ali, ainsi que Cyprien Molema, Mobile Moulaï, voilà, tout ça qui bongo, na bango, et c'est mon makasi à quoi baki ozala qui wana pour moi kolanda biso ko bandana ibandeli, kino nasuka ya émission na biso na bato batala rabiso vraiment na ibandeli kino nasuka la na moni la maman chérie, maman Claudine Lokatola, maman José Lusadisou, maman Chantal Mukendi, respect Mavala, respect président Jacques Naivry, maman Nacho Chanel,
Qui encore? Maman Bibi Kama, voilà. Respect des anges, amis ici, voilà. Respect. Maman Fifingo, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, voilà. Tout le monde café, voilà. Merci beaucoup à Nabino Nyonso. Je sais aussi l'émission. Le café no linga le bani. Mais tolo na café ou melaka. Moi solo ni café lo kama mangustan. Café lo kama mangustan. Okolo no ngope na oza deza olie lingusta na 35 ans. Ada no lo tolo na café. Tolo na café to considérer lo na café na tanga ebota. En tout cas, to kozala wana pona koseka ndeto mesana toujours koseka na bino elengo pour l'histoire. Merci beaucoup Francis Ngolu mokonzi a podium pe image, voilà. Merci beaucoup Nayo Bob Mole Magos Dikambala to komi na biso déjà na suka émission na biso maloba na siki pa na. En tout cas, vous serez rabaissé. Si l'adversaire avance d'un pas, on avance de deux pas. S'il recule d'un pas encore, on avance de deux pas avec agressivité. Vous serez rabaissé. Belle-Vie sera élevée, élevée, elle sera élevée. Oh. Merci beaucoup. Voilà, restez toujours branchés, serrés, cimentés, collés, scotchés sur notre chaîne Active Final Télévision. Quant à moi, je vous dis au revoir.